Ezala ntango te na Bellevue TV te, ata soki aza nini libanda, bandeko mosusu na bachaîne mosusu mpe bakokoma ti. Bakokoma biso nini? Bakoma bafilm. Ah. Bon, eza kaka film. Ah, eza kaka film. Eza kaka film. Oyo namona ndeko moko aleka bitoko mpena tosala bafilm. Parce que akotaki makasi na scène, yango etindaki abimisa mambo wana ezalaki nango mbwakela te, surtout entre autres na la personne eza Davina Apwa, mama millionnaire. Babi alobaki millionnaire ya Davina Apwa te, mais bino bokomisi yango mbwakela. Sikoyo esala bien, malgré toi en retard, bakomo ozwa mpe mwa conscience, bakomo comprendre mpe makambo. So moto olati scène na yo bien, so moto olati mpe na scène, olati personnage oyo bapesi yo bien, bato bakokanisa ko ekomi yo. Voilà, entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur votre émission, vous avez droit de savoir, à travers moi, votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'élève des cas et l'artiste, je suis Exode Mikebi. En tout cas, nazalaka wana pona bino, nazalaka wana pona kosalela bino mosala oyo nyonso oyo bozoloba, oyo nyonso oyo bozosepela na Exode Mikebi. En tout cas, merci na bino parce que ba encouragement na bino ezokoma nyonso oyo bozoloba oyo eza positif pona ngai ezokoma vraiment. Je profite pour dire un grand bonjour et big dédicace à la maman. Elle a dit Mikebi, ma petite sœur chérie. Elle a dit Mikebi. Et pourquoi pas dire un grand bonjour et big dédicace à Keren Ongala, mon ami Keren Ongala. En tout cas, Bamboti Bele et Painayo Bisika et Zwamiyo Gradi Mikebi, mon frère Gradi Mikebi. Israël Zelendo Totomo, en tout cas, Bambo Tebele et Painayo, Bambo Tebele et Pai Yamado Totomo, Maman Yangai. Et là, c'est par ces noms que nous allons débuter notre tranche d'aujourd'hui. Je suis passé sur ce plateau, je suis avec moto bino moko bolingaka dio oyo sans monter yende moto akoya mpona korecadre bangulumasa, mpona korecadre baye nyonso bazali ya yaka wana mpona défense et sécurité. Sans monter, bonjour et bienvenue. Bonjour na yo Exode, bonjour na bandeko tout oyo bolinga biso, botiela biso ba commentaire, bozobenga biso, bozo partager ba émission, bozo liker. Vraiment ezosala bien. Donc mbote na bino nyonso, boza tellement ebele. Voilà. Soki totanga kotanga bino le roi toza tozwa émission mobimba déjà mpona kolobela bino, mais déjà prochaine émission tokosala émission soki tokosala mpona ya ba analyse, analyse mpona kolobela film. Film. Donc na koprofite mpe wana mpena tokokoma bakoma bandeko tu bakokomela biso, tokokomela bango mpena, surtout bao bakomante biso ebele, baolike biso, bapartage. Vraiment faut. Eza appel ya koloba ke lelo samedi kino tokóma lundi, oyo nyonso aza na posa ya dédicace akomi na se wana, tokozala wana mpona kodédicace. Yo tiano kaka commentaire na yo. Biso tozwaka wana. Soki mpe kombo wana ya Gmail yango te, kombo bato bayebeli oyo nango, komela biso kombo. Kombo na yo. Déjà na fin ya film Madame Bellevue Kandi, tant tokosala analyse ya film, tant tokolakisa bango kuna basilisaka bafilm te, nde toprofite tobwaka bango. Quant à moi, naloba mbote na Madame Bellevue Kandi, Poutine et critique congolaise, patrimoine ya théâtre ya Congo. Okapi na biso tozalaka, nazalaka ana Congo, soki toperde ye. So ataki Braza akufi. Azalaka awa Madame Bellevue Kandi, yango na bato bomonaka soki abima te, bana mboka koka koumela te mpo falambela biso, alamba, baservi bino image ya bien, aservi bino qualité, wewe. Mais soki asali ata une semaine bana mboka, eza da manque ya gagner. Mais manque ya gagner ndeni bandeko mosusu baza mpe aba okoma. Te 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 te, Bellevue TV toana besoin na tolia loboko ya mama, ezala ntango. Te na Bellevue TV te, ata soki aza nini libanda, bandeko mosusu na bachaîne mosusu mpe bakokoma ti. Bakomela biso nini? Bakoma bafilm. Bon, eza kaka film. Ah, eza kaka film. Eza kaka film. Mpo namona ndeko moko aleka bitoko mpena tosala bafilm, eloko nyonso eza film, eza kaka film. Eza film, émission film kaka. Mais na baqualité na banorme korespecte, bato baosala na bango, surtout scénario, bato bosala na bino. Mais lokwa Madame Bellevie Kandi, nanu te. Nanu te. Non, tokomi wana te. Tobundabunda nde mona bino, nde mona bandeko tu, tobundabunda nanu. Voilà, avant pour naza sur film aussi la semaine prochaine, mais avant qu'il filme ici la ndenge ezokende, ozomona yango surtout côté tolobela beaucoup plus film te, mais tolobela beaucoup plus côté ba famille libota, ndenge bazo recevoir beaucoup plus ba vue. Est-ce que ba vue ezokende vraiment na limemia ou bien bozo satisfait te na ba vue oyo ezosalama na Donc déjà par là, faut naloba na famille libota, opération tozongisa système ba vue. Tobeti so ba vue likolo, esala biso bien. Mpona ngo bafilm mingi eza ba 100 100 100. Sikoyo bino bokomisi opération ekomi su ndeni? Te, déjà biso kutolinga tolancer opération te, mais tolongola yango place ezali, tomema yango même leka ba 200 K mpona famille libota eza possible. Donc déjà lelo tosenga bango yango wana, toconsommer vraiment film, toconsommer film. Mais bandeko mosusu mpona babenga ngai abena, soki omoninga pena 16 heures déjà naza liboso ya poste télévisé na ngai, naozela Madame Belvika nabwaka. Vraiment tokóma na bitula moke, outi mosala, soki oye temps libre nyonso, consommer film, pourquoi pas? C'est ça. Bandeli yango eza film na biso moko. Natali yango, so natalaki yango na 18 heures, namoni 21 heures, temps libre ezali na otala yango lisusu. So mpe jime mosusu ezali, otie jime mosusu, otali yango ya biso kaka, totala yango. Donc biso eza barobot te. Soki tozalaki na bino te, boloba yango mingi boye, pourquoi? Soki tozalaki na bango te, baninga misusu te. Soki tozalaki na bafanatique te, tolobaka yango te. Tolobaka boye mpo tala bafanatique. Bandeko mosusu bakoloba maloba oyo te, barobots bazali. Biso robot azalaka te. Biso yango mona benake, faut bato batala film, tobeta se te. Famille bota, focus na film, focus na film. Ti to bafocus na film ezalaka blague te, yaka pena mama solo. Focus na film. Bandeko mosusu barobots bazali, ata balobi na bango te, baobetabeta kaka. Après totali yango dans un mois, bavie yango ekiti. Ekitaka. Mpo yango barobots bakimake. Série moko batiaka 1 million de vues moko, lelo toluka 1 million, tomona yango su te. Bayiba bino bambongo, bayiba bino su na bavie. Oyebi basérie yango te? Nayebi basérie moko ezalaka 1 million, tobeti 1 million eboye na boye. Madame evika bino ba million, 1 million, tomona pena 1 million. Ok, totabe oyo millionnaire akweya, akomisu chômeur. Tomoluka millionnaire nini yango so bavie bayiba. Okozala badéception nango. Bato be bacomprendre, eza technique. Soki bedérangeaka bango, eza technique. Moto esalaka bongo, robot eza machine, moto asali yango aya bacaprice nango. Voilà, ntango olobi likambo ya millionnaire oyo, toloba likambo oyo elekaki, mais tozongisa ngo mwa mokie, likambo ya bambwakela oyo bino bolobaki ete Madame Sila azobwaka selon famille libota, selon bato oyo balobelaka madame. Mais bango kote kuna balobi ezalaki scène, parce que akotaki makasi na scène, yango etindaki abimisa mambo wana. Ezalaki nango mbwakela te, surtout entre autres na la personne eza Davina Apwa, mama millionnaire. Babi alobaki millionnaire ya Davina Apwa te, mais bino bokomisi yango mbwakela. Sikoyo esala bien, malgré to en retard, bakomozwa mpe mwa conscience, bakomo comprendre mpe makambo. So moto olati scène na yo bien, so moto olati mpe na scène, olati personnage oyo bapesi yo bien, bato bakokanisa ko ekomi yo. Mona bata moko ezali bamare na biso mono mare nde osepa moyombe gauche, bato so ayinaka aza motema mabe. Ka Madame Bellevie Kandi, bato ebele ezali so somo bakazali kaka loka moto amawa. Okoso mona Bellevie Kandi, mona kaloka mawa nakozala film mo basalaka, apesa bato image mo lokola aza moto bamawa kaka bongo, oka vie na ye normal yaka bongo. Parce que ntango Madame Bellevie Kandi asalaka baréaction na scène, toyebisa bango te wana eza vie Madame Bellevie Kandi te. Aza moto amatalana te, aza moto akobwakela bajeton te, aza moto akolobaloba te, eza kaka rôle. Bango baboyaka te. Ah, mais sikoyo ya bango, bango bango ya bango soki okomi mama bango akoti na scène, so akoti na scène, bino bolobela ye. Oyo na kati ya scène, oyo alobi wana, ye abwakeli mutu te na niveau na kobwakela mutu yaki ya scène. Bravo, bocomprendre ke scène mpe esalaka motu amikotisa bongo. Sikoyo bacomprendre yango nde na Bacomprendre yango malgré tout na retard, mais bocomprendre au moins mbala nsima ntango Madame Bellevie Kandi. Asali lo mosusu na scène, tomoniki baya su na analyse te. Ayaya. Po madame Belvi na mikoti aka na scène, amikoti lisusu. Amikoti lisusu. Bango afin mama bango mikoti na scène ka récemment awa. So madame Belvi kandi mikoti déjà na rôle. Pardon, ngo bani mama bango akota na scène te, yango abimisa biloko. Tuko amikotisi na scène. Ayaya. Bango balobi ti. Maloba na bango ngo biti yango. Akotisi, bamikotisi, ah mama biso to akotisi scène, alati rôle na ye, eza personnage. Bango balobi ya kobwakela motu mbwakela te, eza personnage, alati rôle, alati personnage. Oui, bana raison. À peine akomi kolata po liboso tano omona oka bongo bosoka akomi kolata, bango bakompa komolata rôle. Siko madame Belvi ntango alata rôle, balobi aso eloko te, komi na normal. Bayebi kaka ya nango scène. Sikoyo elongo na olinga na comprendre, mama na bango abimisaka babilo moko te oyo peut-être nde ekomi lelo boye oyo ambwakeli mbwakela, seke amikotisaka na rôle na ye te. Soki amikotisaka te, selo baanalyse na bango wana ko biso te, biso bato te, bango selo baanalyse. Yaya, yaya, oyo eza bordure. Biso te, bango moko selo baanalyse na bango, mama mikotisi toro na scène. Donc kala wana jouaka mikotisaka te. Bango balobi ti alati siko rôle, esali bien. Koume ape na mosala, moto azwaka mpe expérience eyaka na mosala. Omona bo okozala olo mosu okopesa yango te, mais kowumela mosala mo te. Lelo akoma mpe osali barole mo ebele. Kowumela na mosala, akomi mpe omikotisa, kowumelaka na mosala. Tomoni mpe mwasi ya mawa. Kowumela na mosala, kowumela mpe ezaka ya pamba te. Owumeli, mais ozotala mpe. Ah, bon, azotala mpe bandeko misusu. Mingi madame Belvi Kandi. Ya ya ya, tika boye, eza bordure. Ah, nzambe na ngai. Atalaka bandeko mosusu, mais mingi madame Belvi Kandi. Madame Belvi Kandi aza source ya bainspiration, basi ebele ya théâtre. Ah, mais ye nani, madame Belvi akuta ye, akuta ye, aza yaya na ye na monde ya théâtre. Bongo nani nayebisi yo mpo ozwa style de jeu, fo ezalaka bato oyo babanda liboso? Peut-être moto abanda liboso no, mpo otala ozala lokwa référence na yo ou bien ozala idole na yo. Naloba eloko, video lelo bango ntina batournage, aza fanatique nanga. Video le aloba bango ntina. Fanatique na yo, mais yo oza leki na ye na a. Soki naojoue, avanda ya kimia. Mokolo ya liboso namona mbuta masewe na vie, ayebisanga fo bapesanga motu na orizo na ndeni. Moto masebe biso na otala oyo na ndako, navanda pena na tapis wana, sika na joua kufa mundo, sika navanda pena na tapis, naotala niveau ya réflexe na yo na ndenge ojoue kizengi. Mais baza bato na kuta ya mosala te. Na biso mpo moto aza sous inspiration na yo, fo azalaka moto oyo yo oyo abandaka liboso. Na par rapport ye nde fo aza idole na yo, donc mpona ya awa nasepelaka. Bongo ya koma petit Bellevue candidate. Ya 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 ya, pourquoi, pourquoi, pourquoi bémission na biso bandimi bandimi mwa bordure makasi boye? Soki eza bongo nde oloba, akoma petite Bellevue candidate. Ah, donc ngo batindi ya jouer mosusu rôle ya mawa, ana otia Bellevue na motu. Nabi mwana mwasi oyo ayaki na idéologie ya théâtre. Na théâtre bazala mibale, deux meilleurs: na mibali Modero, na basi Bellevue Kandi. Ya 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 ya, toloba ata na mibali, tosuka kaka na mibali, na basi te, kocréer polémique, pourquoi? Moto bato bacontredire nga te. Modero ajouaka sans maquillage. Mwana Kalunga atie maquillage te. Kada aza bon. Modero kaka na bilamba wana milatisa, mikomi mwana kaka na bachemise na ye. Akomi mwana Kalunga ote pena film pena, wi mama na mwana. Ka Modero wana ajoua mobali ya Kalunga sans maquillage, amikomisi mpona mobali ya Kalunga, akomikomisi papa sans maquillage, apakoli eloko te, alati kaka personnage ya papa. Ota pena film oyo Modero mobali ya Kalunga, film mwana Kalunga mo penaki ajoue différent ya mwana. Modero azwaka gaya zéro te. No bajo oyo aza responsable te, oyo nandimi te na ndako na ye aza responsable. Akomi so pena problème oyo pena vrai gaya zéro. Modero azwaka vrai pasteur, ote pena wi mosali na Nzambe, azwaka faux pasteur, ote penaki dio aza escroc. Est-ce que vous comprenez? C'est ça. Modero ajoua soldat, Modero ajoua da PD. Les yeux bo benga ba PD. Modero ajoua na PD, c'est mama na PD. Donc modero nyonso bapese alata yango. Sikoyo na basi ye bango ezaka Bellevue Kandi. Ntango na bino mibali, nga mpe na mobali. Nakomi lelo boye, so bino mibali écrit nango problème te, mais moi problème eza kuta basi. Nakeka Bellevue Kandi eza mpe na Modero. Bellevue Kandi azwaka mwasi ya Modero sans maquillage. So te oui, mwasi na mobali. Azwaka mwana Modero sans maquillage. Kaka Bellevue Kandi te bina eh mwana ko. Bellevue Kandi azwaka mwana classe. Oui, tout le monde. Batie na génération mo bino te bina. Ouais, Bellevue, Bellevue ye mwana. Oh, mère yo. Na ba expression, na ba réaction, na façon de parler, na ba acte, na style de jeu. Mwana. Classe. So Bellevue Kandi azwaka mwana mawa. Ape bino mawa mpe na mwana mo banyokola siko mama mpe ya mawa mpe bino mawa naki mama nyonso nasala ngo sa maquillage, azwa mama kanda, azwa soldat, donc so azwa na soldat mona, oui, oh momi oyo aleka na formation militaire na zigouillère. Aleka na formation militaire te. Sikoyo na bana basi yaka Bellevue Kandi, sikoyo na yango aboya makasi. Soki fo babino ke Bellevue Kandi aza source inspiration na yo, omona mabi par rapport mpe ozwa barole tout, faut que tosepela momi batielo kutu Bellevue Kandi source inspiration nake batielo mutu mosusu. Ya mabe te, ozomona, omoni bandeko mosusu baolanda biso, ekochoquer mitema. Na Bellevue Kandi aza source inspiration na tete opona nani ndenge moko aloba soki atali biso ba Bellevue Kandi, place atala biso ba oui, Bellevue Kandi e otya nani? Tika ete tavanda kimia. Yo bi bato akala yo na bi bango babanda liboso ya Bellevue Kandi. Oui, neti ya tete mpe aza moto akala. Yo na bi opona nani? Apona nani aza source inspiration na ye? Ata ba jeune sœur na biso babimi mikolo, mikolo, bapona nani? Bapona Bellevue Kandi. Neti totemisi neti Mukanya, mpo Mukanya azali na baparti te, oyo aza na parti pris te. Totemisi neti Mukanya, balobi na ye na Bellevue Kandi na obali na ya tete. Te, moto apona tete aza te. Ya na ngai. Na biso vrai. Bona Bellevue Kandi na mams bakopona mpe. Mams ye moko na aza idole ya Bellevue Kandi. Ya ezochoquer te, ndeko na mobali. Moni mama bano makosaka te. Tala, nga nazwaka ntango kotala théâtre, place towuti na place tokomi. C'est ça, c'est ça. Même ça no joue barole te, même ça no joue na français te. Bato mosusu bamona yango nde balobaka na internet eza bordure. Nakosa te, bato oyo batalaka biso baza baresponsable, bazalaka bamike te, bamikolo bayebi mams ya groupe Simba. Ndozwe kasakasa. Tikala kojouer barole ya français te. Topensa mpe même pas na barole ya français, mais m suis pas. Mais azalaka une bonne actrice. Ouais, azalaka une bonne actrice, mais m suis pas fanda na bande de l'école, mais style de jeu yango te yayelaki. C'est ça. Anomona kaka oyo na bayebeli nga nango, napesa yango mpo biso sukala ezalaki bongo, role nango de Simba natinga. Nati yango kama. So madame Befika nde kobouleverser makambo. Oza mama, oza mwana, oza partout, oza nani, oza mawa, oza sengo, oza kanda, oza nyonso. Allez, exercice ane kote siko bato nyonso atour na ya ya napesa moto omona film moto tosala na lemba wana, na bandaki normal na suki kizengi. Donc omoluka mpe opesa bavaleur ya bastyle de jeu ebele. Bellevue nde eza idole e problème te. Soki bomoni mama joue, bomona mabe, mais emonana bongo sikoyo na makambo ya chaîne, bomona mpe kaka mabe. Bino bokoma bandeko na biso ya ngambu kuna, bacomprena na bango, babi bino bobanda liboso, boza na 2 ans d'avance, donc il faut bino bozalaka mwa likolo na baabonné. Bongo sikoyo ndeko na biso Bikible oyo alekali mbanga, akomisela bawishe nake tuta na mie mbango eleki. Yaya wana sunani? Bible. Bible sunani? Aka ndeko na biso kaka batéâtre kaka. Ok, moto mpe alakisaka nzela, balekaka ye te zela asali nini, idéologie eza nini. Oui, okoki koapprendre oyo mpo mekama mosusu komeka, mais kolekisa mayele nde te. Guide aza nanu pour l'instant, guide oyo azotambusa biso na bâton de commandement eza Bellevue Kandi. Mais ye aza producteur ya makasi. Nani? Mais ye te, nani, ndeko na biso ya mobali aza producteur ya makasi ti. Courageux to courageuse eza oza producteur te. Alors ngo bani? Okozala courage na yo mpo osangisa no mpe bato, olukeli bango transport, esali production te. Yoka, so banto ndenge basele bato nyonso bandosala so batournage, bazalaki baproducteur. Eza producteur te. Miso bato ya bonne foi kaka te, maza producteur te. Awuti mpe mosu poto, awuti Angola, aye sa moto esangisaki artiste komasa filme na koteka yango na mekano chance. Encouragé, atie mpe mbongo, bengi mpe bato baaki, asali mpe filme, etekami. Ah, soni etour wana so tokosalaka bongo star, c'est encouragé. Ah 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 ah. Oh, so moto asalisi film, akoma ngo producteur. Production na banorme. Oyebengaki producteur? Te, bon, bayebi na bango te. Bon, Kofi yo na bi Kofi alobaka moto oyo ayebi te ayebi te ana foti te. C'est ça. Po pa ayebi alobi ayebi ana foti te, ndeti ngai na ana foti te, nayebi naloba nayebi. C'est un courageux, aza na bonne foi. Yaya. Ouais, anika bonne foi. Ya nanga mobali. Na biso vrai. Na ba non ba production eza te. Azaka na bonne foi. Bato bazosala gag pena boye, omona bazopesa makambo. Ya nalobi eza bonne foi kaka. Asala yango par bonne foi. Nana mokili yango tosala na bato banorme ya production nanu te. Yoki bandeko mosusu basepela yango te, baoya. Basepela yango te, me naloba makambo vrai. Non, ce que mabe nde tokosaka biso, olobaka osepeli te, me tokosi te. Nakosepela yango tokopeki, baloba aloba vérité, soki osilika nde na vérité, vérité tobebi biso elamba sepeli ezaka vérité. Soki osepela te, me bato baloba vérité, yo osepela te, soki tokosa mpo tosepelisa yo kaka. Soki tokosa combien de personnes? Des milliers de personnes baza na internet. Sikoyo tokosa bango mpo tosepelisa yo motu moko. Motu so asalisi film, aza producteur te, aza jeune na bonne foi. Production esalama bongo te, biso tosalisa bafilm. Siko selon yo boye, selon yo, lelo na théâtre banani baza baproducteur oyo batikali mpenza boye, omoni mpenzaki te moto aza producteur to productrice? À part madame Bellevue Kandi, na récupéré sous président Caleb. Il passe à la production. Ah, commence kopena la production. Président Caleb production nani susu? Président Caleb. Tozalaka na d jusque là tozalaka na madame Bellevue Kandi na président Caleb. Caleb. Bandeko na biso ya Eco RDC na Top Vision kufa yango déjà. Bango de ekufa. Pour l'instant na récupéré na de wana. Mais tomoni mpe esepelisa pa zongi. Te, na azongeli production mpe na te. Production te. Aoyede nde kaka baartiste. Top Vision mpe azongeli. Non, pa komi kosala production te, azoyede nanu. Ah, yaya. Alasaka bonne foi. Ndeko nanga mobali oyo eza bordict. Top Vision ezalaka pena so ezongeli, esalisaka réunion na baartiste, esalisa mpena moto contrat. Oyebiki nde elanga boye na Top Vision, bapesaka nga 1000 francs na Top Vision. So nasali deux films, ezalaka autant. Top Vision ekoya de seke na nde bafutela fin du mois. Bakomendako plus loin, balojaka même baartiste, bazwili mpe ndako. Ouais, ntongo alinga signé contrat na ekoya rdc, ezala bongo. Ntango nasali lubu ya mboka, etikali lubu, nasalaki lubu ya baartiste, etikali lubu ya bikolo. Toyeli wana bapourparler na lilab na mamba pale, balingi ozwela nga logement ezalaka na Ngiringisi, kaka na lokolenge na babimani wana. Na nde baproblème oyo eyaki koyanga, mona kozwa bacontrat, bachaine mo batielanga bambongo bien, nataki nakoma penche mopanzi moko nde nalingaki contrat te, na nde kotravailler normal. Donc c'est que toloba na logique des choses, bato nyonso oyo basalaka production, à part président Caleb na madame Bellevue, baa baproducteur te. Baa baproducteur te. Eh, Nzambe na baza bato ya bonne foi. Ya ya émission ekochoke te, ndeko na ngai. Biso bato ya bonne foi. Ah, bayeka koaider culture congolaise. Ndenge mona biso awa na ndenge basede, bato nyonso te bazala baproducteur. Tozalaki na bato ebele, bazalaki bato ya bonne foi. Awutaka mpena poto, ye na mbongo nde asalisi bino bojoue. Oke mpe mosu ationgo na maison moko, ake na place moko boye to amema na maison ya production lisusu mosu pa Diego Musique. Diego Musique nde asala duplication to apublie to ye nde ateka yango, eloko ayepaki eteka. Ndipaki oteka po Diego Musique ateka. Donc producteur nde ye wana. Donc déjà bato ebele bazali no baproducteur te, mais alire mambo ekende, conscience mpe eya biso. Si mikolo ya tokomeka lokwa madame Bellevue Kandi, tosala baproduction. So batana eza biso nyonso tokosala baproduction nzela moko wana. Madame Bellevue nde asala production. Ah, biso tu tosalasa baproduction nzela moko. Mams asala production te. Tokosala nzela moko biso nyonso na clair. Bato bakokaka na balingala. Jeune producteur asali production te. Aza courageux e ye moto olobi akomi na ba neuf chaîne sikoyo. Aza courageux, ya courage. Ah, yaya. Ya courage. Ah, tomokende biso mingi na suka ye mpo mambo olobi. Eza courage na ye. Yenga mwa ke. Eza courage na ye, mpe so bato babanga ya ose, ya courage. Donc alandi kaka lignée ya madame Bellevue, aoza. Ye pa ose ayaka lokola madame Bellevue Kandi, alire mambo ekende, akosine mpe akomosa mpe production. Biso nyonso tokosine mpe baproduction, nde mambo ekende, tokosine production. Tokei na biso malema yembe na suka. Elo asuka kaka na olinga natuna o a bino bomofinga. Bato ebele bamoloba ke bamafinga ekomi mingi na Papa Elombe akomi koignore bana na ye mosusu baleka wana. Koloba nini? Papa ignore, Papa Elombe aignore mwana ne moko te. Aignore batuni ye bafilme, bafilme ya Jérémie abi te, azalaki na binga na Simba, akei epa Bellevue. Mabe eza banda azosala makambo nini, Papa Elombe azwi chance ya kotala ye te. Soki ngai ye mungu moto alobi nanga bongo. Vitesse ya bel ya internet. Soki ngai ye, allo père, allo père, bonjour père, bonjour père, naotinda le lien de film nango, tala père, otia commentaire, namona mpe soki nakoli to naza kaka mwana. A personne amoni commentaire esalanga bien. So atindi, père aluka tia commentaire, ton père atia commentaire par là, bacommunicateur ne bakobima mpe baye balobi: a papa tali, omoni commentaire, sikoyo andimi. Papa talaki. Moto azwi chance ya kotala te, okotalisa yo te. Exemple mo simple, Fabrigas amisaka album na ye liboso, ayende otika Wera so nsedi: papa, na yango oyoka album na nga. Ese Fabrigas andima te Wera kokomeli na TV to na bar? Andimaki rôle change mpe boye bu amoni yango. Malingi pourquoi apesaka papa yoka na ndenge nini amona ona ka moko particulier. Donc nde mo baHéritier batanga bakende koprésente mpe Roi de la Forêt, disque mebetaka mpe makasi na bar. Eza mabe te, papa azwi chance akoyoka te. Ozomona te eza mabe par rapport bakuki babengi hypocrite. Paralanga mpe na kosenga bandeko mosusu babakisa capacité ya mosala, babongisa banorme ya mosala mpo baresponsable batalaka. Yaya. Toke na ka ya Papa Elombe, tozwi lokola responsable déjà, tozwi ete aza responsable. Soki déjà baresponsable baokoka kotala makambo no te, seke esala mpe mambo ya baresponsable batalaka. Aza responsable te. Responsable moto abina atala yango te. Te, seke ye aza responsable te. Okozala mokolo moza responsable te. Nzambe. Oyebi te. Nzambe na ngai ye. Omoni biso nyonso, bato nyonso déjà à partir ya totie 18 ans mata, oza adulte. Adulte. O mokolo. Wade ya majeur. O mokolo. Adulte ngo bake moto a mokolo. A mokolo. Moko oza adulte moko responsable te, ya deux choses différentes. Nzambe na ngai. Siko moto akasa to soki na TV ngai aza mokolo, responsable te. Nzambe. Ebele na bapapa ba irresponsable, ebele na bajeune ba irresponsable. Obeta bordi. Yango nalobi na yo, ozala no mokolo moza responsable te. Babakisa capacité. Tondimi baloba na biso baza mikolo, oui, boza mikolo, tondimi bokoli déjà, mais boza baresponsable te, boza siko mambo baresponsable. Eza te bolinga bosala, boloba na madame Bellevue Kandi, mais bojouer lokwa Joel bareseau. Napesi ye mbote. Réseau ye nakomi, réseau ye bato babinaka kaka nde bareseau azali na mwana mundu na ye mpe na mwana mundu na ye. Bareseau azalaki na kadibundu na ye, ye mpe kadibundu na ye. Bareseau azalaki na demulaye na ye, ye mpe na demulaye na ye. Bareseau kaka. Sans monter. Omoni? Bordure ozobeta makasi boye. Bareseau azalaki na demulai, ye mpe na demulai na ye. Bareseau azalaki na mwana mundu, ye mpe aza na mwana mundu te. Bareseau na kadibundu, ye moko azalaki ndeti ndeti ayokaka te, ye mpe na kadibundu na ye. Bareseau kuna bazalaki moke moke babini, moke moke babini, moke moke bambwakela kobina. Réseau ye nakomi kobanga bapo soki kuna omonaka. Sikoyo yo osala loka bareseau, sikoyo bareseau so aleki na TV, abakaka bafleur mpo madame Bellevue Kandi areconnaîtraka casting na scénario madame Bellevue Kandi. Bareseau donc déjà ah papa mandoka famille bota. Eh oui, nayebi dana na yamba ye une fois. Ah papa mandoka famille bota, est ce que otala bato baimita? Oye apesa arbi, aza procureur ya famille bota. Parce que procureur famille bota, ce que bato baimitaka ye, soki bato baimite procureur famille bota, bakokasa ko bakomi na niveau Bellevue Kandi, quelle erreur! Ah, donc tosala na analyse wana, soki bareseau peut-être andimaki ngai naza mwana ya madame Bellevue Kandi. Mais eza na bato mosusu bacomprenaki ye aza papa. Basalaka lokola bareseau. Ah yaya. Nayebisa. Obordi boye pourquoi? Basalaka eza batéâtre, bareseau andosa ko bareseau achange, abakisa capacité. Osati na bango tilo baza na demolai na bango, tilo baza mwa mwa apesi batéâtre. Bareseau ezalaki film nyonso, mwana mwana mundu aza pembeni bareseau, kadibundu aza pembeni bareseau, demolai aza pembeni bareseau. Yango bango basala tous les films, bareseau asala. Eh, Nzambe, obordure. Tous les films bareseau asala, Demulaya azala pembeni. Ata histoire yango eza ndenge nini, ata Demulaya azalaki na mpanga ngambu, ekosuka kaka faso. Bafandaka na ye. Azalaka na ye. Omona mwana mundu azalaka na ye. Donc, so film ebandi, ye na mwana mundu na Demulaya baza na ye, na Kadibundu baza na ye. Yaya. Ti bakoza tali fona luka mutu mo mpe ya monene, aza mpe mokolo, amwa libomo mpe monene, nde azwaka te mo alobenga ngombe. Ngombe. Ke ye wana nde Ti ye bazwi ngombe na ye. Ayi bazwi akoma ngombe, abinisaka ve na biso ya ngombe. Yaya, tika boye. Oyi bakoma ngombe. Nizo barezo asala yango déjà. Tika boye, yaya. Ke barezo azwaka te mwana obinisa. Obeta bordure makasi sans monter. Ngombe. Aobina pena, azobina, aoningisa. Eza so théâtre barezo bandi we ngombe moto alobina. Kasi to barezo azali na Demulai, aza na mwana mundu, aza na Kadibundu, atali te ngombe ozanga siko bango mpe lokola balanda bareseau. Atie mwana mwindu, atie Demulai, atie Kadibundu ne mpo mwa ya bongo bongo azala nde mwa comprendre bien te. Atali ngombe ozanga, atali na bagroupe na ozwa ngombe wapi, ameki papa lipo yo ndenge bajeu te, abi te funa luka ngombe moko ya babongo, azwa mpe ngombe. Yaya. Parce que ovandi boye, olingi okomprendre soki bona na madame Bellevue Kandi, seke tokokomprendre mambo toloba bato na média te quoi. Eh, pardon, eh, nakoki bordure te, pardon. Seke tozokomprendre mambo toloba na bato te. Non, non, non. Bato mosusu bazali pene na c avantage ezalaki bayebana. Avantage ka yango wana. Eloko bango mpo oyebisaka Nzambe merci, Nzambe nde nayebana. Tokomi na suka, pardon. Ata balingi yo te, loko oyebana na yo. Baotalo kaka. Je m'en fous te, ata batali yo te, oyebana no, je m'en fous ya boyebi nga. Boso naleki na nzela, bato bayebi yo déjà, mais balingana bango yo te. Balingaka ye. Te, ayebana. Nzambe na ngai. Ayebana. Samo te, pardon, tokabwana biso tu, pardon mpenza. E tosisa émission. Non. Omoni lelo bato fo bakóma na niveau bacomprendre eloko moko. Soki ezali bamboka lokola Bagabon, ezali bamboka lokola Banigérien, Baghanayen, bango baévolue moke na industrie koleka bapays ebele ya Afrique noire. C'est ça. So bazali na moto kaka madame Bellevue Kandi, tala niveau balinga batia na rang baicône, niveau balinga baéleve na rang balégende na bango. Ndeti Baganaye baza bongo, baza na ndeko moko ya pembe boye, azwaka trop na Banigérien, azwali visibilité makasi na Nigéria, amemi mpe évolution na Ghana, bastriti ba CDG, bafaçon ya kojouer Nigéria, amemango kuna, amema na niveau ya ministère na bango. Bango mosala mambo esala lokola Banigéria. Lobi tokomo soki totala TV na film, bato mosusu batala film Baghanais, bayebi te eza Baghanais, bakasi Banigérien. Moi soki niveau akomisa bato oyebi noko wana, niveau azalaka élevé na mboka na bango. De ba honneur madame Bellevue pas méritaka. Il faut mérite yango. Awa sikoyo bato bapesaka yango te. Ça monte. So awa so ondopesa madame Bellevue Kandi ba honneur oyo azomérite, tala te bakomisa madame Bellevue Kandi, me yeba ndokumisa Nana Takazi. Mama ye, Nzambe na ngai. Biso tout toyembela Nana Takazi. Nzambe na Biso ngai. tout sauf mutu te. Biso tout na théâtre Congo sauf mutu te. À part madame Bellevue Kandi, nanomona bona makambo wana te, mpo nanomona ya makambo Nana Takaza te. Mwa biso tout. Non. Wana soki bato banomona yango normal hein. Osali film na mbongo na yo, obengisi bato na mbongo na yo, film esili, oketika bakotisa mpo bapesa mbongo, bazongisela mwa ndamba mbongo, ozela film ekota après quelque ma bokumisa Mais moto. okumisi. So moto ayeli biso révolution, tokoma barévolutionnaire biso nyonso, tolali biso tout bafutaka likolo biso. Nango mpe na Kandi Star apesaka mbongo ya production, moto asa ya produire film. Ah, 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 ah. Siko yebisanga siko. Non, c'est bien. En tout Basalaka cas, eza bato eza bolamu eza eloko moko ya ndenge bien nini? makasi. Basalaka Eza eloko bato moko bolamu vraiment- ndenge nini? Eza eloko Biso moko ya tout lelo ya barévolutionnaire. Ok. Grâce à madame Bellevue Kandi. Grâce à madame Bellevue Ye na nde même bozwa révolution. mouvement révolution par rapport ya théâtre à Congo. Tosala bachaîne. Ok, Ti voilà. lelo madame Bellevue Kandi atika mpe baloba wana te ah. To enregistrement to tozala yo namona chaîne ozotourne te, mama nakotya film te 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 te, nalingi boye te. Oloba mamba famille bota eza mabe te, oza noka famille bota, namona chaîne okotya baelema. Yango toremarke, omoni, namoni mpo omoti ozongisi otia bagag. Bagag de bandi okota semaine tobanda otya film. Donc madame Bellevue azwi. Ouais, dimanche dana otya premier épisode ya film yanga Mi-ange Mi-démon. Sikoyo motu oyo Balingaka bato ndenge nini? Ata bato baosali mabe, alamusa biso kaka conscience, abongisa bato na baoyo mpe babalukeli lobi, alinga biso kaka te. Balingaka bato ndenge nini? Voilà, merci beaucoup en tout cas ozalaki ebele ya kolanda biso na Haute Bascule. Merci beaucoup parce que bozalaka wana mpona kosepela na dio ya ngai na sans monter, sans monter. Maloba ya suka, émission ekomi na suka. Ouais, maloba ya suka, déjà to protéger madame Belvi Kandi, to protéger cerveau na ye. Famille libota, focus kaka na mamba. Famille libota, botalaka bango te, botika biso totala bango mpo to recadrer bango. Bino so botali bango, bopesa bango bavie, ezala lokola bato solo batala bango kaka bino. Donc bino, focus na famille libota, focus na makambo to etali madame Belvi Kandi, focus na bafilme na biso, focus na makambo tout. En plus, rendez-vous ezali na fin ya bafilme na kodécortiquer film yango, na kobakisa bango des épisodes. Voilà, rendez-vous à ne pas rendez-vous manquer. À ne pas manquer. Donc déjà bayeba soki batie fin na film na bango, mpona elakisa bango basalaka bafilme ya banorme te, bakoka kosisa film te na bakisa des épisodes na film na bango, na kotiela bango. Si wana tozela yango semaine prochaine. Semaine tokutaka oyo. Semaine oka lundi, mbala moko olingo banda. Soki lundi ya batie fin, mardi so tokutani mission, mardi na deko na deko tokoka te nde tokutani boye, topréparer mission na bango wana nazolongo tan te. Tan te, mokozolongo ta une semaine, nani nafongolaka chaîne na bango, natie, natali kaka deux derniers épisodes na bango, nakomi awa 20 tableau awa. Tozala 20 tableau, premier tableau, deuxième tableau, 20 tableau awa. Sikoyo bango baluka moto ya mayele moko, bazwa ata metteur ya scène bango, adécortiquer film madame Belvi Kandi. Soki atie fa, abimisa te épisode moko. Yo misa de, mais otie bango babimisa ta ne fiske moko. Ntina wana baboye balandaka biso, barecadrer biso, bazonga mpo baloba na biso. Nalobi yango bien avant, nalobi yango na retard. Na retard te, mpe na bango no esili. Ne esili te. Basilisa film na bakisa bango deux épisodes mpo amonaki film esili te. Nga na osilisa sikoyo film na bango. Ya Vincent za wana. Ah, Vincent koma film. Ya baki to se comparer na mosala te. Te, Vincent moto asalaka bafilme kuna, lokoti bafilme. Ndeko na ye Sony Love, parce que Sony Love ayebisa moteur aza diable, abenganga ndoki ya Congo. Ayebi Sony Love abenganga ndoki ya Congo. Ah bon, badédicace. Mbote na ngai na grand frère propre Gilbert Dibanza, monument ya Caroline du Nord. Voilà. Ya Gilbert Dibanza, apeselanga mbote na mama Geneviève Dibanza. Mama Geneviève sa moteur yeyo, bopesa mbote na babeba poto Doucette, Lenix na Richesse. Bambote okomi na bino. Loriane Nguwa or noir, hein, Loriane Nguwa or noir, staff na nga pena nyonso agambela, komiselanga mbote, peselanga mbote na mare ta, peselanga mbote na Julia, peselanga mbote, hein, na ya Titi, grand sœur Titi. Donc déjà peselanga mbote na bato tout oyo bayebisa moteur na niveau ya Gambela. Déjà peselanga mbote na mama Chako, mama Omba, peselanga mbote na Christy Vida, bato tout mbote. Voilà, voilà, merci. Mbote na nga na Jonathan Mumbu, coachman. Merci beaucoup. Le coach Steve Kamanda, moto moko bien. Nasukisa na apôtre Moïse Kasongo. Apôtre, apôtre Moïse Moïse Kasongo. Kasongo, mpona bato tu boyebaki église na Bandal, na nsima komi maison communale ya Bandal, désormais église de la Restauration par Jésus Christ ekomi na avenue Mavinga numéro 2, na sayo wana na Sayo na Kasavu. Kasavu. Pembeni kaka Beni le Visionnaire. Ah, ok. So omoni Beni le Visionnaire, Donc, référence, okoti, Béni le Béni le Visionnaire. Visionnaire. Toza wana déjà. Bato tu boza besoin mai ya faya, boza besoin ya huile ya faya. Donc déjà pays nyonso ozali, benga numéro na ngai, mai ya faya, huile ya faya ekokomela. Pesa numéro na yo Déjà mpona numéro bato. na ngai ezali plus 243 89 911 30 56, plus 243 89 911 30 56. Napesa mbote suka na inspecteur Lito Divine Inspecteur Maduma, Lito. Manager. Donc déjà apesi na manager Tigre depuis Texas, mbote na yo. Donc mbote suka yango wana. Voilà, merci beaucoup. Tout a commencé en beauté, fini avec joie. C'était l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'élève des casses de l'artiste. Merci beaucoup. Comme j'ai dit toujours, c'était Exode Mikibi. L'équerre de l'homme n'est pas mauvais car il bat à chaque seconde pour que tu vis. Restez chez vous. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye.